Combien Joël Rodriguez aza na mokusa kokonza elenge ezanga suka solo nzoto na ye tuna paradis. Teraza na mokusa kokonza elenge ezanga suka, soki naza na ye makambo tout bien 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 bien. Mon amour ya my wife, mama bana na ngai, bolingo ya motema, bolingo na ngai ya libelebele. Alina mafame, botika biso tovanda, esi tomesana na bolingo na biso, tokolisa bana ye, tolakisa bana kelasi. Rex Mobutu, fiston ya mpanya, Rex Mobutu, Rex Mobutu, Kevin Bolububu, Fred Dangola, Rex Mobutu. Aïe, on ensemble. Voilà, bana Kine, bana Sabra, partout oyo bozolanda biso na émission Eco International. Tolobaki cette fois-ci tolemba te, tozosala mosala, tozosepelisa bino à tout moment oyo tozozwa ba information na source mpe tozoya kotalisa bino. Vraiment, Nzambe apambola bino abondamment na basuggestion na bino, na baconseil, na baremarque. Donc nous sommes là mpona koyamba baencouragement na bino mpe mpona baremarque na bino. Donc na micro, c'est votre humble journaliste, le pasteur Flamme d'Angola. Na nzela na caméra kuna ezali grâce ya Cédric Makela, l'homme valable, petit frère ya Jésus Christ, leki ya Nzambe. Donc wana ezali basurnom oyo oyo bapesa Cédric Makela, l'homme valable. Donc je crois émission Eco International ezosepelisa bino à tout moment. Lelo ezali donc une grande surprise. Toluki fiston Yampanya makasi, azomonana te, parce que fiston Yampanya ana succès mikolo komeka te, parce que namona na ngai bamusicien basala succès, mais ye aza ya kolala. Mais ozomona 700 journalistes baza na libanda, baozela ye. Donc ezali vraiment likambo ya kokamwa. Nde toluke na forme nyonso, tomoni ye te. Nde émission Eco International elobaki te, il faut toluka ye. Donc toluke na forme nyonso, lelo nde tozwi ye. Tozalaki accompagné na Rex Mobutu. Donc na esika oyo tozali na maison chez Rex Mobutu, eza kaka awa na avenue Yumbi, na avenue Yumbi numéro 1. Donc ezali maison ezoteka baketi ya kitoko, ya qualité. Na nsi bozomona biso na makolo baoyo tolati, eya mpena baketi ya qualité. Donc awa ngwanzo ezali te, awa toujours poto na poto. Voilà, à ma gauche, je suis avec fiston Yampanya, fils de Pepe Kalé, fils ya éléphant d'Afrique. Donc fiston Yampanya, bonjour Star. Ouais, bonjour Flamme Tangola. Bonjour, bonjour. Donc, bonne année. Donc, donc, ça fait moi bye. Et puis bonjour à toi na biso. Ah, fiston Yampanya nde nasepelaka na ye. Donc ye so oyambi, atiaki émission elengi, émission ate ezalaki ya kolala. Donc so yo oyambi, émission ekoma na chaleur. Voilà, Yampanya, nasali no mpe baémission ebele, parce que baémission nyonso tosalaka na yo, bavi nde ezalaka opesi mbwa, mbwa aboyi. Talaka Flamme Tangola. Bavi ezalaka opesi mbwa, mbwa aboyi. Yampanya, nalobi boye, sikoyo tolingi no tobanda nano. Nalobi ntango papa banda oyemba, obotamaka obe obotamaka nano te? Pourtant papa banda oyemba, nga na libongo nga na botami te, nga na kuta papa azoyemba déjà. Succès fou. Succès ya libongo, parce que ntango nazoyi mwana, nazoyeba te c'est pas musique oyo ezalaka ndenge nini. Ezalaka nga na mwana papa dolokaka mwana toza payere mpona kula papa ezali idée kote papa na grand chanteur bandenge boye. Nga nayebaki papa azalaki danger na musique. Ntango musicien naobaki, ah, c'est pas azalaki diable. Donc nde naloko moto alekaki azalaki na chant. Voilà, donc na deuxième. Na deuxième fois na Donc na Congo mobimba, moto alekaki ye. Congo kutu c'est trop. Congo kutu moke, faut te mwa ndenge Mori Kotumbu alobaka. Mori Kotumbu, motema ya Omba Ashema, alobaki mpe na nga azali chanteur oyo aleki Afrique mobimba na koyemba. To Afrique mobimba na Afrique koyemba. Mobimba mpona Afrique na so obenge Afrique, obenga nani lisundu so tuni bapepele, c'est un diable. Sobi papa nanga loko akanza, tokutana na ye, asalaki fiston ya pana. Moi, ton papa c'est mon maître na niveau ya chant, aza maître na ngai. Donc soki andimisi, eza dégâts. Kaka loko akanza alobaki fiston ya pana, papa na yo aza maître na ngai na musique. Falaki, ah, soki papa aza na dimension ya fort, abi oui oui, ton papa abi heure 12 aza na Kini, faut luka ngai, faut luka ngai, tokutanaka, tosala boye boye, esala pepele ngai abi ouais, danger. Donc grand prêtre mère Omba Ashema ya Morigo Tumbu, hein. On ensemble, on ensemble, la Canadienne Omba Hachema, on ensemble. Voilà, lentement et sûrement, toza toujours na Fiston Yampanya, fils ya Pepe Kale. Donc, nabe bokosana te, awa tozali na maison Rex Mobutu. Mobutu. Maison Rex Mobutu, donc maison oyo numéro 1 na Congo. Donc, otali na se, tala nde tozali. Donc, babiloko ya mystique eza awa na se, donc rien à vous commenter, à vous dire. Donc, soki yo ye, donc okozala jamais déçu. Azoyamba bato kitoko. Rex Mobutu, Nzambe ya bakete na Congo, vraiment umela, umela Rex Mobutu. Voilà, Fiston Yampanya, obotami, ntango yo botami, mpo oyebaki papa yembaka, okomaki na age nini? Non, wana komi sikoyo na ba 20 ans, nakobaki ya père azalaki monstre. Na 20 ans, parce que papa azalaki monstre, mpona komo comprendre ke basalaka po yemba, bayembaka boye, bayemba boye, mais koyemba so ezalaki makila. Ponga azali mokala koyemba na ngai, mais soki te ke koyemba ngo esalaka ndenge nini, na ngai nayebi kaka ne père sosoma mapango banini, etaso basalaka na bureau mo boye. Ok, ezalaki mongongo nde somisaka mapango. Taso namokola, namo comprendre baniveau ya chant. Père azoyemba nde banzembo, père azoyemba ya oyo nzembo mpe ayemba. Très Jean. Te, oyo ya Antize. Oh, ya seko okeindo na limbwa iyeyo mosapi nga nalatisala pete ngonga Nzambe beti olikolo, basantu bakiti babenisi biso. Tani niveau ya exercice afali, tokoyemba boye ndenge nini? Basenga te, koyemba boye ezaka travail ya travail, mais te oyo apila azalaki sikoyo ya ndenge mosusu. Nayeba te ndenge yango olobela yango. Le papa nga azalaki monstre. Donc question de réponse en paix, papa, je t'oublierai jamais, moi ton fils. Nazokota osalaka mosala oyo etikila mokili nga mpena osala yango. Monaka ke na partout alekaka, nayembaka nzembo ya article 15. Yango ozali kola lite yango mpe nanga tikela ngai. Article 15 okoki kosala. Adamo, Adamo aosili kolia mbuma, Eva mwana na ngai aobuki ya ngai ekila na bakitani babino lonani mpo bolia na motoki nde bozwi lifuta. Ovivre olukaka, débrouillez-vous pour vivre. Article 15, maman, débrouillez-vous pour vivre. Flamme la vie moko mingi ye sukasuka ya makambo. Mwana mama opikaka otoki na yo, tangisa olona kozela te, sala lokola ye Andra Watuna ye aza se koluka moyen mpo avivre. O sala lokola ye Rex Mobutu e aza se koluka moyen mpo avivre. Sala lokola ye Flamme d'Angola ye aza se koluka moyen mpo avivre. Ovivre olukaka, débrouillez-vous pour vivre. Eloko wana nzembo toza lokola article 15. Donc eya ba message oyo papa tikeli nga ke fiston, débrouillez-vous pour vivre, mibunda kobunda. Sala lokola Rex Mobutu azotika baketch na ebele adébrouille. Sala lokola Morigo Ntumbu, Toto Sweg ateka, asala bamosala lokola Omba Hashim, asala lokola Sam Dangola, sala lokola Cédric Makela. Cédric Makela. L'homme valable. Adébrouille pour vivre, Cédric Makela. Sala lokola Cédric de Baforme, patron, hein? Cédric de Baforme abi kolozi machine maboko na yo, azodébrouille po avivre. Sali lokola maestro Fabregas, azobanga te mpasi po avivre. Donc tosalaka po tovivre. Yango nango article te, nzembo eza lokola ya lokola liteya. Donc mikanda donc babengo nini? Testament. Testament. Testament papa tikeli nga ke fiston, kobendela motu te, kozwa motu te, mais débrouiller pour vivre. Yango plan débrouiller mpona vivre. Voilà, un fiston mpana nazozongela yo na dédié émission oyo na Princilia Bilombe. Princilia Bilombe, na dédié émission oyo na yo, na dédié émission oyo na Héritier Kasongo, mokonzi ya Bruxelles, et sans oublier tonton Mapoata, tonton Mapoata, grand prêtre, mwana poto ya tongotongo. Napesi mbote na Richard Mapoata, Joseli Mapoata, et sans oublier na grand frère José Mapoata. Napesi mbote na RKB Photo Shalom commencé na Paris, et sans oublier boss Faustin Mambote, évangéliste international Ange Mwamba. Voilà, un fils ya mpana. Nalobi ntango yo papa azoyemba, ntango mpena oreconnaître ke papa ayembaka, est ce que bande kokenda baconcert, papa bande komema yo to bande kotikala na ndako? Te, nayebi ke nakenda deux fois concert na papa, na concert ba kermesse, kermesse mosusu na Palais du Peuple. Wana wana na ba 10 ans. Voilà. Na 10 ans. Na 10 ans, donc ba concert, toujours ba papa mata. Donc tu as concert mpe nga mpe natrouva normal, wana normal kaka. Moi ça, surtout na so bata bagie na bagrande sœur na ngai Mamindula, tokena baneti kapinga, batonton Kabase, tosasana so na bapelouse wana. Mokolo papa beteli concert, concert de boye, tozonga kati ya motuka deux fois, nasita baconcert wana, aza na 10 ans. Voilà, Fabrice Kimpala, Fabrice Kimpala, fiston ya Mpanya yeyo. Aïe, Fabrice Kimpala, l'homme fort. Fabrice Kimpala, Fabrice, eh, Cédric de ma forme, Morigo Ntumbu ya Omba Hachema, Fabrice Kimpala, ya Flamme. Donc, Fabrice Kimpala, voilà donc. Voilà, Fabrice Kimpala, mobali ya Lorian Lukaya, je crois, oyoki fiston ya Mpanya ye so oyambi, abongisaka émission, apesaka émission en plein bavie. Koloba kutu te, nano namona musicien oyo aleki na bavie na Congo aza te. Donc voilà, fiston ya Mpanya, nalobi boye, oyo eza dernière question po tokanga nano nini, makambo ya défunt papa na biso Pepe Kale, oyo azalaki nani, patriarche na musique congolaise. Nalobi boye, ntango oyo oyokaki papa akufi, esalaka yo nini? Donc ti lelo esalaka te, mais ti lelo azalaka choqué makasi, vraiment na regretter fort. Donc ezwa fani na mitu, ah Nzambe na ngai, mpona oponaka te, mpona osalaka te papa azela nakóma na age oyo, age oyo onga aza nango. Soso papa nanga akendaki na ye ngela, c'est bon, mais aza na age mwa moke na moke. Donc ntina na age oyo nanyokomi fort na tante nanga Hélène Manga, question repose mpe mabongo, nanyokomi fort flamme. Donc ntina bana bona na larme na miso, donc nazanga papa na age ya moke, donc mauvais souvenir na vie nanga wana. Donc so naleka naki voi na ye, naoka malili na nzoto, so asalaka malili na nzoto. Donc c'est la vie, Nzambe mo epesa bamema ye. Voilà, un fiston ya Mpanya, nalobi boye, après papa ntango akufi, bakonde ye, mais okomaka na Wenge Musica Maison Mère, okotaka kuna ndenge nini? Basolisitaka yo bi okendaka test comme bamusicien nyonso bakendaka? Ouais, nakenda test lokola bamusicien bakendaka na Wenge Musica Maison Mère. Ka ndenge na esa okende, bandemi soki article 15 oyo papa très testament, nanoluka nanoluka débrouiller mpona vivre nga bande basomba pantalon, blouson. Ne akendaki osala test ya Maison Mère, papa oyo Werrason ayamba ngai, ayamba ngai. Sérieux, ezalaki sérieux, bamusicien nini? C'est baemele las de mimongo, bateka diobanza, ba J3, badie Lacoste. Wana wana mpena, mais ozalaki na problème na ntango na ntango okende? Wana azalaki mwa wana. Donc bave na nga so bazalaki wana, ba Alvine Ebukasa, lelo de l'Amazonie, oiseau de mer, azalaka wana, motema ya mare Samira Bukasa, Azat Bukasa. Donc bazalaka wana. Donc nini asalaki test yanga, papa nanga Werrason ayamba ngai, travail, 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 asali deuxième équipe. Wana oza na age nini? Wana naza na ba 23 ans. Ok. À 23 ans. Osali test te? Test, bazwi ngai mwana moke, bazwi ngai mpe na bango forme ngai wana te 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 te. Donc voilà quoi, depuis esalaki ke nayemba yanga te pawera, mais Oyembaka te, batiaka bakana? Bon, makambo eza ebele, makambo eza ebele. Donc makambo eza ebele, donc esalaki nakite orchestre, mais naza na souvenir ya bien. Po première fois na vie na voyage, na voyage na Werrason, concert na Brazzaville, concert tobeta na Masamba Débat. Ozalaka mpena na podium na lisango? Na lisango. Bato batala baconcert, baza baimage ntina baboye, bato bazolanda biso, bayebi ke fiston mpenza aloba likambo solo. Toza bamasanga, baris matadien, toza bamasanga ba Oliviera. Aserana mpe Ris Matadien azalaka? Oui, Ris Matadien azalaka. So so ke oluki Ris Matadien, obeti lisolo oyo. Toza bamasanga ba Robino Mundibu, toza bamasanga Diego, tozalaka wana. Donc Masamba Débat, c'est lelelelelele tutu lelelelelele, saka wana. Donc sa tozongi, esaki na change na direction, mais bakino soki ozalaka de trop, mais c'est de trop. Musique oyo ya mwana maboko lati musique ya nova mama. Non. Mais osote te, osote. Ntango yo longo na Wenge Musica Maison Mère. Mais okotaka epa na nani Ferre, président Ferre Gola. Okota pa président Ferre Gola. Ah, pa président Ferre Gola. Oui, okota pa président Ferre Gola ba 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 nayebi te. Nga na mona na landa yo na télévision obiki à partir d'aujourd'hui naza na président Ferre Gola. Ah, donc nga nayebaki naleka mais makambo eza ebele ebele bani eza ebele nga kaya nayeba nima na vila oyo bango na lisusu te ngai kaya nanga ebandi na vila nova maestro bato bango na mokili bola fiston ya panya mwana star star c'est maestro le maître de la musique africaine kios kozala de trop napesa mbote ebele alongo net papa ya jésus nguyulu motema mama teria lino de mapasa donc moto asalaki fiston ya panya azala kios kozala de trop le faiseur de star mon papa métis noir moto na lume donc Nayembi Cheransale ingratitude lokola kombo mabele pokwa nzete banda bongo natiki mogolo kasi na ntako kombo ezalaka enemi na ese mabele trésor ambroise onedika diamant tala nakomi okumba kifunda susi ya bolingo na nyokwama mpo yokomara moto dali mokulu persona clet kabia Corino Hervé Widodo Widodo Cédric de Baforme premier vocal na nasala na vie yango oyo okeye na ofute oyo eza double disque d'or nanga na bolanga garçon mort tandi naza or na or or na or nabeta album eza eza double disque d'or ça fait succès ofute partout dans le monde mona star star voilà fils na parle nabi tosala surprise moko boye topema mwa moke tolanda elema moko Cédric Makela l'homme valable atiela biso toleka. Gloria Adamu, Adamu, aosili kolia mbuma. Eva mwana na ngai, aobuki ya ngai ekila. Na bakitani babina, lonani mpo bolia. Na motoki nde bozwi lifuta, ovivre olukaka. Débrouillez-vous pour vivre, article 15 maman. Débrouillez-vous pour vivre, ovivre olukaka. Débrouillez-vous pour vivre. Yeah. Ah ouais, ah ouais, go ya kolo. La vie mambu mingi ye, sukasuka ya makambo. Mwana mama opikaka, motoki na yo tangisa. Olona kozela te, sala lokola ye. Ba West Africain mama, batondiri lipopo, bayese koluka. Sala lokola ye, balibane na bavegle o. Batondiri lipopo, bayese koluka. Sala lokola ye, atra watunda ye. Sala lokola ye, madi madi mame, aza se koluka. Moyen po avivre, ovivre olukaka. Débrouillez-vous pour vivre, article 15 maman. Débrouillez-vous pour vivre. Ah ouais, c'était le père. Ata na moi to na mvula ye, moto pusu amataki, akende wenze azonga ndako, aluka se palanga, aluka mwa mopanga, mokoko ya masanga, aluka po avivre, avivre olukaka. Débrouillez-vous pour vivre, article 15 maman. Débrouillez-vous pour vivre, yeah. Naleli ayaka te, mobali nanga bandeko asundolanga na bana, nateka songo na loso, nateka mwa londuna, mokopo ya masanga, naluka mpo na vivre, ovivre olukaka. Débrouillez-vous pour vivre, article 15 maman. Débrouillez-vous pour vivre, Zakari Baba Basse. Débrouillez-vous pour vivre. Francis Bozo. Merci, je pense que touti kozwa ye kala mingi te. Au fur et à mesure encore lokola aza déjà na ba notes ya guitare, aza na deuxième wana, tokolinga to repeter lisusu mingi po apanza apanza gorge afungola yango lisusu efungwama emesana na micro ndenge biso ezika nango déjà. Merci encore fiston. Bonne euh, prosperite na mouvement. Moi je pense que o travailler kaka mingi zala na souci wana po papa azalaki aza Lincoln pa na ngai aza likolo makasi. Voilà, euh, merci euh, Cédric Makela, l'homme valable, na image oyo kotiela biso, je crois esepeli ici Rex Mobutu. Donc euh, awa tozali na maison Rex Mobutu. Donc ezwami kaka na Bandale, na Bandale na direction Kisangani, donc na Yubu, donc na Lubu numéro 1. Donc euh, na Bandal, donc awa ezali Bandal Cinquième, donc na Bandal Cinquième ezali maison oyo vraiment ezoteka ba kete ya qualité en Guangzhou ezali te. Donc soki otali fiston ya mpanya na se, otali flamme d'Angola na se, ozomona poto na poto ezali awa Rex Mobutu Nzambe eh, ya ba kete awa na Congo, na République démocratique du Congo, numéro 1 number 1. Voilà un fiston ya mpanya. Tout kotala image. Et Cédric aza mystique, namoni image oyo de bilima mabe. Yeah, omoni image? Ba frère tomoni frère azokumisa yo, tomoni mama azalaki wana, mama azoloba. Tomoni frère apesi yo micro mpe oyembi donc ya osakana te. Sikoyo ntango yo oyembaki wana, yaki article 15. Article 15. Soki emoni nde epousse koyemba article 15 parce que ba trahison ezali, oyembaki article 15 pourquoi? Tala mère totunanga ke mara tuna ye si frère ke ayembela ye nzembo ya nzembo ya mwana mwasi mami mbula mais tina aponaki article 15 mpona yebaki na début mpona vivreki ba patron bafandaka wana ba patron ebele ba alvine bukasa olia kitoko jour wana ba cédric de baforme ba cible camisele bazalaka wana bato ebele bazalaka wana donc bato bazalaka wana blague omoni conseil ezalaki vip vip conseil ezalaka tona 300 dollars. Donc merci encore na Juste de nuance na concert oyo azo apesaka producteur ya bato omona ngai. Mais so bageza obimaka makasi lelo wana ebimisi oso makasi. Ouais, namoni mosusu lelo namoni ata kotia oso namoni motonga plaisir ya trop na biki ba achema moko toteni Rex Mobutu wuzu donc ba wuzu nzamba bakete kasi tina lata wana ezala Rex Mobutu. Rex Mobutu donc likolo tina se Rex Mobutu donc dégâts. Campagne nalobi boye est ce que okosala biso acapella moko te lelo toza kaka na kosala ba acapella ya ya papa mpe heure moko osala ya Fabregas eza biso bien sano ba nzembo oyo okanisaka ozala soki ofandi oyembi yango okanisi mama o papa ndeti nzembo oyo transition ndenge soki napesi yo mokongo Okoya koloba ke nga na bo awa ya po tolingana Mobutu tala okomi kosalela nga bibale yeba mpe nazali mwana ya moto baboti na nga balingi yo mama na fukami morigo tumbui Tala nga na kati bibale bankoma mpo na kolanda bolingo ntina Ouagadougou elingi koloba ke nga na poni yo Cedric te baforme nga na bele sible kimazelo papa eh. Soki napesi yo moko moyei Okoya koloba ke nga na bo awa na ye po tolingana flamme tala okomi kosalela nga bipe. Fiston Mpianda nzembo oyo esepelisi Rex Mobutu donc eh, ba coup de chapeau ba coup de chapeau voilà un Fiston Mpanda nalobi boye eh, trahison Donc cocktail nayebi ke euh, défunt euh, Pepe Kale atikaka cocktail. Cocktail esala mama na plein ti lelo. Sikoyo euh, eloko pene elelisaka bato mingi eza trahison. Bato mingi bazala soki batali trahison. Mokili nga nayeba ndeko nakoti makambo yango nga nakoyeba ngo banzela ya mokili toyaka mboka mboka Mabele yango nde ekoyambaka biso. Eloko ya bolingo eloko mabe ekokomisaka moto nde zoba, ekotika biteni nyonso ya nzoto. Ekopo na motema ekonyokolo yango ekomema yo banzela oyebi te ekopepa yo ntina frontiere ya bamboka oyo oyebi nkombo te mabele o Alves Kaboya mabele oyo mabele Rex Mobutu mabele o sebene mama na nzembo mama na nzembo non mpe ya sona biso papa Lutumba Simaro na nzembo kitoko akoma apesa papa na ngai yemba. Voilà, eh, okoti sikoyo na epa Fabregas, ntango okotaka basolisitaka yo obi osala te? Tinaka biso kolukaka mosala, article 15, débrouillez-vous pour vivre. Asiyomba ngo abanda abandaka deja koanvie banda kala ntango ozali pa oyo ensemble. Mpona nosala mosala bien, mwasi wana doa vi na nga babindombe bayilo napesi vi na nga ye ndombe mbote mwasi na asala badoaka baso nasengi alinaka be ya bosoi. Une minute de femme, c'est toujours la vie. Bakambi na bino nalemba na babubari mami ata nasilotelabi nakozwa kanselu bukle makase kanza ye sasa wana na wenge. Wana na maison mère. Soki blangi te deux fois te. Siko fisa ya mpani yo osambelaka wana? Nga nasambelaka na catholique. Ebo église yo osambelaka pile fo okenda osambelaka, donc oluki yango mpena koluka fisa ya mpania. Émission tosalanga liboso olobaka sanga moni osambelaka nango te. Te, nasambelaka ngama Nzambe ayebi nga, ngama Nzambe azalaka pembeni na ngai, nazalaka na kati nde nabona na kati na ye, aza na kati na nga aloba. Sikoyo ya mpania osali bavocal ebele, sikoyo osala vocal ata ya musicien moko chrétien, ata ya Marie Misango, po esepelisa bapasteur mpo baoyamba biso lokola baapôtre Diamine, lokola baévangéliste international Ange Mwamba basepela. Où irai-je Seigneur, au fond de mon cœur, toi, tu es oh, koleka mapata ye. Papa, tu vois ça, molimo na yo na motema, nakimako wapi ye? Molimo na yo na mabazo, ngai nakimako wapi ye? Yesu weye yeye, papa ngai ye, yo nayebi papa asi namona mpona yo ye, yo nayebi kofinga Cédrik de baforme, yo nayebi motema batialanga mpona Rex Mobutu Yesu yeyeye. Cédric de baforme wana, moninga Cédric Makela, l'homme valable. Cédric de baforme. Deux fois te. Tala polisi mobali mabongo na ye. Olozi momela. Azomoka lobo komona boye aoluka. Cédric de baforme epa international yango oyo. Voilà, Yampanya, nalobi boye, quelle relation? Parce que yo émission oyo tosalaka oyo eleki wana, otombolaka président Fabregas na ndenge moko. Nalobi boye, sikoyo soki batie DiCaprio, soki batie Héritier Watanabe, batie président Ferre, batie Robinho na nani na métis noir, nani mpena aza leader oyo mpena aza atelemi na podo bosante mpena ke makambo eza ya kobenga? Nga azalaka na kilos kozalaka de trop mayeso, nazalaka na ye, napesaka makambo so naza na azalaki leader oyo ntangi wana abetaka na bango te. Donc mayeso aza likolo. Mikolo nzembo mikolo esika sali rêve moko compliqué portokisama desu na bike baouvre na ma tête remplie d'idées depuis que Brenda m'a quitté, nalotina to moko compliqué natokisama desu na bike baouvre na ma tête remplie des idées depuis que Brenda m'a quitté. Maï Brenda, Maï Brenda, je pas maintenant comprendre ta valeur. Excuse-moi de te perdre, je t'aimais, je t'aimais, je cesserai de t'aimer. Brenda! Suka na nzembo. Fiston Yampanya, nalobi boye, tokende na génération na yo, musicien nini abangisaka aza so azoyeba ozolenga bomona ntango ke oyebi boulot? Na génération nanga namona motu te. Donc se bandi kokote na génération no numéro 1 babana na nani? Génération numéro 1, la génération na ngai ya bachanteur. Numéro 1 bokana nani? Fiston ya Mpanya, timona star a star, éléphant d'Africa. Ya Pepe Kale, fils de Pepe Kale. Ouais. Fiston ya Ebo ya mibale okotya nani? Ya mibale, ebe nakotya nakotya masa na ngai Beckham, l'aide maître, Paty Beckham. Bolingo na ngai yoki kaka boye otiki vide tasia kei kaka boye otiki vide koya kozanga yo. Tuna nga nini? Mais otangi nani? Otangi Hitler te? Otangi nani? Otuni ngai. Kasi nga natuni, otangi bango te mpona nini? Natangi Beckham, l'aide maître. So osalaka ata na troisième nde nakolukana ata makombo. Tanga so nini, deuxième na troisième. Deuxième dia l'aide du maître. Troisième na quatrième mpo toyeba. Troisième, so apoli mateli boye, masanga Brassard ayembaka fort, Brassard. Ebo quatrième. Quatrième, so atali quatrième, natali so nani oyo, Dino Bokonda, grand chanteur Dino Bokonda. Voilà, Yampanya. Yampanya, oza na succès likolo fort. Nalobi boye, toza limité na temps. Nalobi, message nini oza nango mpona président Fabregas, Métis Noir? Baprogramme nini oza nango ya bavoyage, ya baconcert? Programme eza nini? Pesa de. Ouais, programme eza ke bana Bwake bazela biso, tozoya Côte d'Ivoire, tozoya kobeta kuna po fa tokende à partir ya 11 awa. Mais malheureusement, napesi ba mes condoléances, mes cinq condoléances na nga na baivoirien tout balanda biso minute oyo. Question me repose en paix, grand prêtre Ahmed Bakayoko oyo papa na nga abwakaka, lelo nga mwana ye, napesi ba mes condoléances ya famille ya Ahmed Bakayoko, y compris na village Villanova mobimba. Topesi ba message ya condoléance, donc biso tout. Mais nayebi ke so matanga eleki, baivoirien bazela biso, tozobeta concert kuna, bozala so bomona so grand complet Villanova. Et puis toza na studio, totravaille. Bon, so merci, l'album du groupe arrive. Merci, na signé titre na nzembo na album fa na signé titre. Nayebi ke barex Mobutu baza na dans. Mabanga Simba, Fabrice Kimpala. Fabrice Kimpala, donc baza na banini, nzembo tala, nzembo eza na donc CD de baforme, donc patron aza na cible Kimazelo. Napesi ngo leso epai ya Martin Chamala de bato aza na bazela biso, tozoya. Donc tozoya au grand complet complet. Junior Kasongo Gesac, quand Junior Kasongo Gesac modèle de Belgique, donc na biso yango ebele, tozoya. Badédicace esili. Donc na clôturer les quatre nde. Faut clôturer parce que mission esili. Napesa mbote epai ya ve na ngai Clet Kabe ya Corino, plus important que le quota. Napesi mbote epai ya Alvin Bukasa, le lion de l'Amazonie, oiseau de mer, l'albatros, vaste oiseau de mer. Napesi mbote epai ya Samira Bukasa, Azan Bukasa. Napesi magazine Young Leader ya John Kalala, Alves Kabuya, Tracy Kabuya, Junior Kalala, Costa Kabuya, Kadi Kabuya, Fi Kabongo, Patrick Kabongo, Mireille Kabongo, Richesse Kabongo, Merveille Kabongo, Prosper Kabongo, Béni Kabongo, Bonheur Kabongo. Donc, là, il a dit un trop, j'espère prendre star star. Et puis, je salue encore deux fois de plus de plus mon boss Cédric de Baforme. Produisir machine à Simanayo. Partout dans le monde, fiston ya Paris, bomoni azali epa Rex Mobutu, oto na posa yo basket oni yango flamme apesa ngo adresse, donc carré rendez-vous na Bafle. Merci, arrive le 13 novembre, toza na poto. Na poto ya mpanda, zela okontinue makambo ya poto oyo. Nalobi boye, namonaki na concert na bino bobetaki na Showbiz. Showbiz, ouais. Na Showbiz, namonaki président Werrason ayaki. Ntango bobenzaki na podium, pourquoi azwaki micro na ye apesaki yo oyemba yango? Pourquoi? Quelle intimité boza nango na ye? Yango intimité te, ya comprendre ke fiston ya Mpanya, mwana grand prêtre ya musique ya mboko, ezalaki honoré ngati, honoré nde papa na nga, azalaki mwana Pepe Kale ate omoki abisa micro na ye na honneur wana. Ata na ngai atala mpe nanga mbala moko te oyo mwana Kale, donc Kale, Pepe Kale maye napesaka micro, nazwa micro, napesa mpe makambo na ngai wana mbala moko. Donc merci encore so na emporte te mayeso apesa ngai jour concert wana. Merci encore na président Werrason na kopesaka micro apesa ngai jour wana. Donc merci vraiment, donc asentiment président opesa nga pouvoir, donc merci vraiment. Enfin, le 13 obi bozala le 13? Le 13 novembre, toza na Lyon, double mix, village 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 mon grand complet. Bana Lyon, rendez-vous ezaka moko na novembre, le 13 novembre, tokota biso wana. Boka banzembo ba bafute, boka ba arme blanche, boka ba bavola na ba Martin Chomala. Est-ce olingi ba meme na yo ebembe na nga pise matadis ya famille na nga bazolela oyoka tama wa ozonga o donc oya boyoka biloko ba nako immortaliser rendez-vous na ba na 16 heures le 13 novembre toujours répété mardi vendredi kaka na Kingakati toujours oyo to na posa fisto ya ban dédicace plus 243 81 27 44 046 plus 243 81 27 44 046 donc voilà. Enfin, Thomas ici, vraiment, tokomi précisément dans la émission. Dans le micro, c'était votre humble journaliste, le pasteur Flamme d'Angola. La caméra, pour nous, qui na grâce à Cédric Makela, l'homme valable, petit frère de Jésus-Christ. Na pesi mbote na Père Conde de Paris, Père Conde de Paris, vraiment, bakunde chapeau, Père Conde de Paris, mobali ya Mama Bijou Conde. Na pesi mbote na Héritier Kasongo mokonzi ya Bruxelles, na Tonton Mapuata. Richard Mapuata, José Mapuata et sans oublier Josélie Mapuata. Napesi mbote na Full Boss Mambote, Full Boss Mambote, ba coup de chapeau, napesi mbote na vieux nanga Matuda, vieux nanga Matuda force tranquille, bon frère nanga François Masukidi, napesi mbote na Vincent Kitenge, Vincent Kitenge et sans oublier Sylvia, Sylvia Miango, Sylvia Miango napesi ba mbote ebele, Reine Mère Ashimaki. Wana ezali esika motema ya Cedric Makela, l'homme valable efandaka. Na apesi mbote lisusu na Princile ya Bilombe, Princile ya Bilombe, famille Kautako, famille Kuke, Alain de Kampa. Napesi mbote na mon avocat en direct de Luanda, maître Melchisedek Pantu, maître Idi Amin, maître Daniel Tumba et sans oublier maître Pengo. Napesi mbote na prophète chancelier Lema, émission internationale yango oyo et sans oublier prophétesse Nanou na Kimbangu. Naosukisaka libanga oyo na pasteur Tete Ndaya et sans oublier Rex Mobutu, Rex Mobutu Nzambe ya bakete. Nzambe ya bakete Rex Mobutu. Soki olingi kozwa maison oyo eza esika ya kobunga te. Oyeka na Bandal City, donc na avenue Luku numéro 1, donc na balabala wana, donc na direction Kisangani, eza kaka na makadam. Donc soki oleki kaka ex école ya makanisi, ntango elandi okomona kaka maison ya VIP, donc maison na namona na Congo te, numéro 1 Nzambe ya bakete Rex Mobutu. Donc soki otali biso na se, otali fiston ya Mpania, otali Flamme d'Angola na se, donc awa poto na poto ngwanzi okota awa te. Donc Rex Mobutu wumela. Donc tokomi na biso na suka ya émission ya mokolo na lelo ya fiston ya Mpania. Totelemi mpona kosukisa émission, me na kolinga oyemba nzembo moko boye mpona kosepelisa bandeko nyonso baoyo balingaka yo. Ah, merci à toi. Kevin Bolongo. Kevin. Abakolaka na ye ba rouge à lèvres te, batiaka na bango ye mpe basile te, epa bana verni baplaka ye nanu te, nga nakataka ye nga moko manzaka ya maboko mpe ya makolo na mino nanga, mpo aza plus que pomme Teriyeli nono simplicité koleka te ya mama Melo, elle est parfaite plus que parfaite. Alinoe aza na mokusa kokwanza elenge ezanga suki solo nzoto etunga paradis shege marginal Mobutu teri na ngai mera paleo leka norde nalela ye na ntina tekalobaka na mopana mokendaka boye papa malembe soki problème merelisa kotuna na ngai tekalobaka na mopana mokendaka boye papa malembe tala jesi na priame bakomi okola ye enaki tata usine vivante Christian Kalumbia Judith Plachiki Kombia Joël Rodriguez aza na mokusa kokwanza elenge ezanga suka solo nzoto na ye tuna paradis teraza na mokusa kokwanza elenge ezanga suka soki naza na ye makambo tu bien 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 mon amour ya my wife mama bana na ngai bolingo ya motema bolingo na ngai ya libelabelo alina mafame botika biso tovanda esi tomesana na bolingo na biso tokolisa bana ye tolakisa bana kelasi Rex Mobutu fisto ya mpana Rex Mobutu Rex Mobutu Kevin Bolububu Flamme d'Angola Rex Mobutu aïe on ensemble.